Titre ya liboso ya monene eleki ba titre yonso. Titre nini? Mondimi. Kimbanguisme oye. Ba titre nyonso tout eleki monene. Titre nini? Soko bokanisi ete titre eleki monene chef spirituel ou bien éminence ou bien Mfumu ou bien chef spirituel. Kamba oye. Brazzaville oye. Brazzaville oye. Brazzaville oye. Congo Brazzaville oye. Congo Brazzaville oye. Congo Brazzaville oye. Ewungu e. Embazi e. Bilongo bya kolo e. Yangalala. Esengo bie esengo te. Kiese voka kiese kui. Ntsai voka ntsai kui. Wana tokomi na Brazzaville ntsai na ntsai. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi mateyi na biso. Bilei na biso ya molimo. Loba ya sika, loba mpe ya kala. Loba ya kala, loba mpe ya sika. Oyo bayebisi biso mibeko Tata Nzambe moto apesaki yango. Wana nde etambolisaka biso mpo tolonga. Makambo ya Nkolo Yesu bateyi biso. Ezali pasi na motema. Ye ayaki mpo na koteya mpe kobikisa biso. Me makambo tosalelaki ye ya pasi mpo batiaki ye na ekulusu. Pilate Ye nde azalaki na liloba ya suka. Mwasi na ye ayebisaka ye, Keba, ndoto naloti mpo na tata oyo, keba! Me ye azali kotuna bato. Kolanda voix ya bato. Bolingi nini na Barabas na Nkolo Yesu? Toboma nani? Totika nani? Tika Barabas, boboma Nkolo Yesu. Voix ya bato lokola elekaki, ye mpe alandi mouvement wana. Nde likambo ya mpasi nde yango wana. Suka na yango asokolaki maboko. Ndenge asokolaki maboko elakisi ke ah, bosala oyo bino bolingi. Nkolo Yesu amoni pasi. Barabas moto ya mabe, ye nde batikaki. Tala nanu kuna mpe bakangaki, balobi boboma ye. Makila na ye botangela yango na mitu na biso na ya bana na biso. Bana yango banani? Omoni ke biso toza na mpasi eh? Likambo wana nyonso esalaki mpasi. Yango wana tolobi biso tolandi kaka Nkolo Yesu, tolandi Tata Simon Kimbangu, ntina ezali pamba te na Tata Simon Kimbangu c'est vrai bamindele baya komona biso, colonisation eyaki mpo bamindele bamonaki ete Nkolo Yesu toyebaki ye te. Ye mpe alobi likambo na yango Bopanza yango na mokili mobimba. Biso bato mwindu toyebaki Nkolo Yesu te. Toyebaki mpe misala te. Colonisation eye kolakisa biso likambo ya Nkolo Yesu na misala. Ntango wana bakoko bamonaki mpasi, nayebi te ba train oyo ba rail kolongwa wana na Brazzaville ti na Pointe Noire, bakoko bazalaki na ba appareil ya komemela biloko wana, bongo ezalaki ndenge nini? Na maboko na mapeka bakoko bamonaki mpasi, bongo kopasola nzela makambo nyonso na maboko hein? Ebongo tsipoi bakoko banyokomaki, me lelo oyo komi bato yango. Tata Simon Kimbangu alobaki ete tokangama, tokangama, tomona mpasi bana na biso na ba na bakoko na biso ntango bakoya, mpasi ekozala yango te. Yango 30 ans na boloko tata Simon Kimbangu mpo ete indépendance. Sikoyo toza koluka indépendance nini? Ya molimo, hein? Eya bi eya te, oyo ya molimo kitoko, parce que molimo ye moko abanda kotambusa biso. Kasi soki balobi ke likambo ekangami na Congo Brazzaville, biso na Brazzaville tokofongola te, bokofongola Brazzaville oye te, tobanda na Congo Brazzaville oye, Congo Brazzaville oye, Congo Brazzaville oye. Biso siko toye, tobanda bien, tobanda te. Sikoyo mokili mobimba bayebi ke Congo Brazzaville ebandela makambo. E soki likambo ekangami na Brazzaville, bokofongola ndenge nini? Nga kutu nayebaki na nga te, bino moko bolobi ebandela makambo, bino nzoka boyebi yango bien, hein? Nga nalakisi bino kunzulu. Soki totosi makambo nyonso Nzambe aza kotinda tosalela yango, mpasi na biso esili. Mpasi biso toyebi ke les trois Congo, biso toza na devoir ya komema Afrique, Afrique mpe mokili mobimba. Tondimi mpe tondimi te. Ah. Kuna kokutaka nanga mbemba elakisi nini? Kuna kuna mvumbi kokutaka nanga mbemba, mvumbi yango ezali wapi, hein? Kamba kaka oyo oh, boyebi makambo mingi, nga kutu nayebi te. Kuna kokutaka na nga mbemba, kuna kuna yenki mvumbi. Jejeki, oyebi nzembo yango? Ale boyemba nano nayoka, ngai kutu nayebi yango te, nazotalela bino. Ah, makambo yango oyo mpenza ekomi na porte. Soki okomi na porte ya ndako, okosala nini? Okoti na ndako. Soki oza na porte, ndako yango oyo, kota na yo. Kimbanguisme oye, Brazzaville oye. Oyo papa alobi, oui, ba désordre ezali, mais makambo ekoya liboso, ai Nzambe akozala so na mawa te. Osali mbeba na yo, okei. Makambo eza koya. Bato baza kosouffrir. Ale toke tolanda nzembo. Eh, Marie eza na kikongo eh? Merci Jejeki. Tolandi bien tolandi te. Kasi yango batindi biso totonga Yelusalemi. Oyo bazo critiquer na bango etali bango. Est-ce que etali biso? Etali biso te? Loba na yo, critique na yo, sala na yo. Mais biso tozo kokende. Est-ce que misu na biso, kingo na biso ekotala nsima? Avant avant hein? Nzembo elobi bien esika ebembe ezali kuna nde bato balandaka bakendaka oyo ya mokili mobimba Encore tosali makasi mise etongami kuna nde okoyebela vraie histoire mpo papa Kimbangu alobaki yango na 21 tokangama tomona pasi mpo bana bakoya bakoko bakoya pasi ekozala na bango te independance na 60 awa na Congo Brazzaville le 15 août hein? Voilà biso na 30 juin tokoma libre biso moko tozo diriger. Yango toza koloba ke na ntango ya vote soki ezali to vote. Mokonzi alobi, chef de l'etat alobi, gouvernement elobi, tosala makambo batindi biso. Toyokani hein? Po turu ya biso moko. Yango tozwi exemple te, bakoko bamonaka pasi. Toyebaka nkombo ya Nkolo Yesu te. Tozalaki mpe na misala te. Colonisation eye, balakisi biso Nkolo Yesu. Nde kuna toyebelaki nkombo ya Nkolo Yesu, mwana ya Nzambe. Baye na misala ya ndenge na ndenge. Sikoyo tozalaki na bandako ya banzete. Mais colonisation ntango balakisi biso misala, Tolala su na bandako ba nzete ezali kaka na bamboka oyo ezali ke sima ezali te. Elelo claire yango oyo tokokosama lisusu kosama te. Sikoyo toza koluka independance ya molimo, tozwa bie tozwa te, bongo tokozwila yango ndenge nini? Makasi na nini? Na oyo bazali kotinda biso, yango nde tokosalela makasi. So balobi kamba, tokei. Balobi kunzulu, tokende, tokei. Bisika nyonso tokei. Nga sikoyo nasengi radio ratelki, tozwa bie tozwa te. Mpo na nini na bamboka oyo eza koleka na ville bayebi yango te? Me baradio baza nango, ezala ba message, ezala ba nzembo. Toyembaka nzembo ezali kobondela mbala boni ye mibale, nzembo mpe azali koteya. To relax que tosala makasi, ata baseki na bango, ata batioli biso, ata bafingi biso, tokangama kaka na likambo na biso. Balobi Congo Brazzaville ebandela mosala, ebandela nini ya makambo, makambo nini yango yo kitoko yango toyo kobanda bie tobandi te. Soki balobi ke les trois Congo makambo ekangami kuna, bango soki bafongoli te pasi ekosila te. Mais les trois Congo tofongoli makambo nyonso, pasi esili. Etoile wana eyaki, eyaki na 1910 etelemaki na Afrique, mais les trois Congo oza na likambo kuna, tozokende tokoyeba yango, tobongisa moke. Nzambe apesi biso yango wana na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, amen. Tika totonda liloba ya motuya ya nguya ya esengo oyo ewuti epai ya Nzambe na biso. Totonda yango na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Na kombo ya Tata, ya Mwana, Tata.